Bote na balanyo sur ma cuisine TV. J'espère que boza bien. Salut Mikolebele. To meme libino elubu sikate. Bongo lelo to elibino elubu ya soso ya moussaka. Nenge bomona. To présentera bino toujours biloko na biso avant ya kobanda. Voilà. Ah na na soso na na sina prêta ki ango déjà pour na roue sangonga pour vidéo za moulaite. Awa nana ba épices nanga nde bomona nana litungulu oyo za tangawisi oyo za ail awa nana muscade nanga nde bomona oyo pe maji ya soso awa naza na poivron litungulu tomate ya mbuma nga sala mingi tomate ya mbuma nalinga vraiment tomate ya boîte te awa toza bongo na mbila na biso voilà oza bongo mbila ya biso bato ya libanda na mboka ya Congo toza na mbila na biso biso moko totutaka na liboka me awa deja nyonso tu ezalaka na kati ya boîte ndenge bomona boye mpona kobanda nde bomoni soso na nga na tiango mai te ka ndenge nasokolaki yango na kati na kobanda otokisango kaka boye na mai nango moko d'abord avant na bandu bakisa mai muke muke tie lemba poso na tie mai mbala moko soso ezo risque e koma makasi o mai o bozomona awa nde place o na kozwa mbila na biso na otia na kati po mbila o bozomona eza daba salite na kati te eza deja ya ko daba se batamiza makamu nyonso tu eloko etikali ya osala eza kaka kotokisango ebela nsima kolambela yango eza different na biso ya biso ya Congo ezalaka yo moko otuti yo moko otamiza yango osaleli me oyo eza boye otokisango kaka apre omelange yango na biloko ya kolia bolimbisi nde boyoka mwa makeele mokie voilà na otya bongo pose comme ça nake kofungola recho na biso na aprete pe bepice natisala pe mbila na biso na moto comme ça bomona evolution ya elubu na biso ndenge ezokende nde bomoni soso na biso ezotoka na tiango ba epice ya otokisa nango ba epice na otokisa nango eza ba oyo nalakisaki bino nalakisaki bino ai nalakisaki bino muscade na tie litungulu na tie oyo maji oyo ya soso na tie ndeka bepiso bozomona na chena o na chola kisa o kutu nene eza tanga wise ginger na che mungwa na nga doi ba ipisi wana na lakisi eza ba ipisi na oto kisa na ngo soso o bomoni likolo awa ya onde na chena kati po etoka na soso musaka o na lakisa ibio na kati ya buat ya ngo na melanja ngo na mai nenge bomona komsa eko toka po ebela lokwa pe ezwara mwata na moto po ebela yango na tia yango deja ya soso ezotoka yango pe ezotoka na tena mwa pose r erotoka na lakisa bino sikoyo evolution nango ndenge ekomi nalinga video eza mokuse eza molai te po bato ebele balinga video molai te yako kolanda evolution ntina suka te me explication na opesa yango nde eza essentiel oyo esalaka moto oyo alinga lamba asala elubu oyo biso tozosala aozala na ide deja ya osala ngo ndenge bomona voilà totya mwa pose voilà la famille ndenge nalobai natokisa soso bomoni soso na biso awa sikoyo ekomi kolemba elembi mpenza mingi te me ekomi deja kolemba oyo pe eza mosaka na biso bomoni ndenge eza bomoni ndenge mai nyonso tu natiaki ekauki ebimisi mafuta nango likolo donc différence eza te na mosaka na biso ya Congo na oyo toza nango awa voilà ne bomona sikoyo na niveau oyo bondenge soso na biso ekomi mwa kolemba boye naokalinga yango te naokalinga yango te nde naosala yango ya na mosaka nanga nde naosala yango ya mosaka boye naokalinga yango te nalinga mingi kosala yango boye oyo eza oyo naotya oyo eza ba épice nalakisaki bino tomate litungulu na poivron naniki yango na mixa yango ensemble voilà yango nde na mélange na kati
Donc, nazo tcha be pis nanga o ba tomate nanga na o tcha ontan ou soso na biso komi ko le mbani na su ba tomate na mélanger siko yo et toka ensemble po soso wana pe kota na kati ya misuni bino mo boye bikaka. Voilà. To tika ngwe toka mwa muke loko a deja moussaka na biso e beli nde to woya siko yo ko sangi sango pe na kati ya wapi to tike lango tan e toka. Siko oyo na o mélanger moussaka oyo et mbila oyo natokisaki plutôt nazo mélanger yango na kati ya soso na biso ndenge tosangisi yango sikoyo boye tokotika yango etoka lisusu mwa mai oyo totiaki ya baepice oyo ekita tomate na biso ebela ebongo soso na biso mpe ekoka kolemba mwa moke lisusu po elembaki me elembaki mpena makasi te nde to mélanger ki bongo voilà na otika yango boye toka mais bozala sur que air ozo lamba boye kotia pena moto makasi te so tie moto makasi bo remarke awa na resho nanga na tiango pena na moto makasi te awa na dim nango po so tie moto makasi esalaki biloko ebela te mai ebandoka uka me biloko siko ezobela te mais ezozika ekangama na sanzungu raison pour laquelle tokitisaka mwa moto wana totika yango temps ebela ebongo on se retrouve après pour nous présenter bien le bout de son nez belle. Et voilà la famille soso na biso to banda lamba ya musaka et belle ndeka bomona so bomona bomona ke na che mais bon remarquer que na chaki mafuta te mais bomona on dirait mafuta mbila tout autour dans un musaka oyo na toki saki wana po yeba ke musaka no ebeli suka na ngwe koma raboye e musaka mafuta omunde omona bo mafuta likolo donc lubu na biso yango yo ebeli toko mbongo na suka suka zaki mbali boso olanda biso ko hésiter te s'abonner na chaîne na biso YouTube obeti ma cuisine tv o s'abonner tchela biso ba commentaire ba suggestion na bino et puis soki boza na elubu moko bolini to sa la bino bo comme la biso on a ba commentaire bon aimer et puis bon partager ba vidéo na biso s'il vous plaît tokutani bongo prochainement pour na elubu ya sika restez toujours connecté sur ma cuisine tv et on se dit au revoir pour na lelo et bon appétit.